sobandi kwa landi ya Canal Congo Television mingi penzana bino ba bosuli ba kwa kolanda sango lokota ingala autofungoli yango na mobembo ya tata mokonzi wa ekolo Félix Tshisekedi uta ekolo Belgique pona kotalisa na bino lolenge ba pandi sango ba manuela ki na tina ya mobembo moye to kalokole na Florent Benga. Bruxelles ngumba mokonzi ekolo Belgique yambaki nkumu wa ekolo Congo Démocratique mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo obokomi bwaye banoko bamilengeleki na bolamu bonso mpo ya koyamba mokitani ya Joseph Kabila Kabange na ngbende ya kokamba ekolo Félix Tshisekedi makambo manso masilaki kobongisama mpo ya kopekisa te bato ya mobulu bakokate kopusa na penepene na tata mokonzi wa ekolo bosengeli koyeba te ekokisaki mibu zomi na mibale uta mokonzi wa ekolo Congo Démocratique ayambama na lolenge loyete na ekolo Belgique bokomi bwaye bakonzi ba ekolo bayambaki malamu lokola kaka bilili bizari kolakisa na nsima ya kosolola elongo na nkumu ekolo Belgique Félix Tshisekedi azalaki mpe na masolo elongo na bayembula matari ekolo ya banoko wapi batiaki maboko na mikanda mpo ya kozongisa makambo ebele kati na ekolo Congo Démocratique mpe ekolo Belgique ndakisa boyokani na ngambo ya mampinga mpe na koleka penza likambo etali boyokani mpo ya botombwani to mpe coopération au développement. Talantina, ministre yekolo Belgique Alexandre De Croo ayebisaki te esengeli na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kosala manso mpona kolakisa na bana ya Congo Démocratique te azali solo mokonzi wa ekolo ya bango esengeli mpe na ye koluka kobongisa makambo mayema tiaki bobendani kati na ekolo Belgique mpe ekolo Congo Démocratique epai esusu bakambi ba ekolo Belgique bayebisaki te misolo miye bakomaka kopesa na ba ONG mpona koluka botombwani bwa ekolo bakobanda kotinda yango na maboko ya bakonzi ya ekolo Congo nzokande miso mabango makozala ntango insoga mpona kotala soki lisungi bakopesa bakonzi ya ekolo Congo Démocratique bakosala na yango nini. Bandiko balandi totika na sango tali mobembo ya tata mokonzi ekolo Félix Tshisekedi na engumba Bruxelles pona kotalisa na bino lolenge mwana mboka Bonika Munga wazali bongo moko ya lingomba politique bengami majorité populaire ndenge apesaki makanisi maye na elobeli ya Laetitia Moninga pe lolaki nyamba tolanda bola basango bapandi sango ya journal télévisé lokole ya Congo tosola ke lomona mwana mboka Bonika Munga mokambi ya majorité populaire pona koyeba ngenge ya mobembo wa tata mokonzi wa ekolo Congo Démocratique mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe lisusu litomba na yango pona bana mboka ekoki kozala nini yoka lokole na féliciter makasi na arrivé na Belgique puisque sali impact moi makasi na Belgique et le que c'est très important zali tozongisi relation bilatérale entre les deux pays, entre la Belgique et le Congo-Kinshasa. Nous avons une coopération militaire entre la Belgique et la RDC, où ils ont quitté pendant 18 ans à Mboka. Les Zongi, les Zongi, ils ont quitté comme Mingi pour Nabiso. Mboka, ils ont que quand la coopération militaire et Zongi, au Mona, Soudan Nabiso, quand formation en Belgique, dans l'école militaire royale, de deux. La Belgique est presque pilier à l'Union européenne. Siège à l'Union européenne, ils sont à Bruxelles. Alors, les pays qui sont à l'Europe, ils sont à Bruxelles. Quand Bango, ils sont à Biso, et que ça peut moi ouverture mingi na kati ya nino. Parce que tali bien les capitaux mondiaux, la gestion des capitaux dans le monde mobimba. Il y a 50%. 40%, c'était les États-Unis d'Amérique. Maintenant, il y a 19%. Il y a les capitaux, il y a l'Union européenne, ils sont gérés par. Maintenant, c'est la Belgique. Maintenant, il y a d'autres pays, comme ils font sur le plan diplomatique, Makambo Belé et Kofongwama. Puisque Mboka Poni est Tambolaka, la diplomatie. Il faut diplomatie za makasi pona bozwa facilité ya ko négocier makambo ebeli eloko bloka ki biso makasi yango nomoni c'est na sango etali mobembo ya Félix Tshisekedi ngomba Bruxelles bandiko banani boye bate mona mboka Médard Kayembe yepe lokola bete ki lokole wapi pa ya kobaki na kolobela bana ekolo Congo Démocratique ba bazwami na ekolo ya Afrika ya Sudi dedi mujinga asolaki na Médard Kayembe to ka indenga lobaki
Na kati ya ndako soki makambo mazali kosimba te esengeli na baboti koluka esika nini bana bayeba sengeli kobika. Maloba mayema bimaki omonoko ya mwana mboka Médard Kayembe elekwa sola kini mapandisango koransama na mobembo atata mokonzi wa ekolo Félix Tshisekedi na ekolo Belgique yoka lokole. Bisake ke biso tokopesa yo pouvoir oyo za koluka po kamba biso wala bana kombo na biso wa engager biso. Mais tango yo kozo yango tala mabomo na biso c'est tout na mikongo awo bana batanga société même loso ya terre jaune bana bamona kango société mais sokozu yango lokola papa nyoso azalaka vraiment mona kamusika pona bolamu ya libota na ye biso toza kozela nde solution pa na yo yango moni azali koluka partout akovanda mukebo isiki fo solution ya akembango yango moni ye apemaka te azata na tamuketa kopema bande ko wana yo moni bafungule bikuko wana c'est parce que ba sentir que moto yo mboka na ye lingi makasi moyen biso toko kozonga semezate mboko wana moya ko investir ezalaki te parce que population na bakambi ya kala bazali ko balangage mokote mais lokola sikoyi bakomi to sentir vraiment que ya lati population na population lati en tout cas biso to kozonga simate sikoyi c'est une occasion pour que biso peut to kendo ko investir na bamboka wana comme ça biso peut to se retrouver parce que bazana démarche oya mutu na mutu aza kozwa ba intérêt na ye Congo akozwa pe ya ye bango pe ba Belgique bakozwa ya bango. Donc ngai nazomona mabe atamoko te. Et pas sous Médard Kayembe abetaki lokole pona bana ekolo Congo démocratique ba bazomi kino moi lelo ekolo ya Afrika ya Sudi yoka ndenga bakisaki iviawa o bazali modèle ya Congo na koki ko ebiso vraiment modèle o peut-être vraiment lelo ata congolais moko ko kubunga te to kama tandaxi ko la papa ki sombe kaki musi persona papa ki somba bandi makambo nyonso amati abandi ko tambola mikili wana asi avandi asa epele Nasang mosusu andiko bana boye bate bana mboka baluki koyeba mokano moye procureur général ya république pona likambo etali 15 millions de dollars ezali boni na mutuna mona boye bate mona mboka Flori Mbenga amanyola ki na lolengelo yi tolanda bolebwa sango. République démocratique du Congo mboka ya makambo ebele mokolo na mokolo makambo bimaka na mboka lokola mayebo mikolo miyene ngumba mokonzi Kinshasa likambo ya 15 millions de dollars oyo nzeleke yebani te ezali kosilisa bato soi na monoko kasi trakate procureur général ya république mwana mboka Floribert Kabange Numbi azoki mokano uta mokolo mwa lobi moleki pona kopekisa te likambo ya 15 millions de dollars moto moko akoki kolobela yango lisusu te to kotiela yango makelele te na tango oyo enquête ezali kosalema tala ndenge makambo etambolaka na Congo mbala na mbala tomono kobana mboka kotambola na nzela kotia makelele pona likambo etale misolo ya lifuta lia bango na ngambo ya bakonzi eyano ezalaka bobele yoko misolo mizali te minganga balakisi kalaka ya leta balelaka likambo etale misolo kasi trakate na ntango biteyele bisusu balakisi bazali kotangisa bana te zambi leta apesi bango misolo te to pe frais ya fonctionnement na ntango yango toyoka boye kuna 15 millions de dollars ebungi toloba te 15 millions de dollars ekofuta basali boni na Congo te bandeko bakolo baloba te milinga ebimaka pamba te soki milinga ebimi elengi koloba te bapelisi moto na yango na esika ya koluka kokanga milinga malamu nde toluka koyeba nani apelisi moto tomikosa te bandeko Congo démocratique ezangi mbongo te eloko ezangi na Congo bolingo ya moninga moto biso tozali koluka mbongo na mwinda bino bolimwisi 15 millions de dollars bongo toloba te Nasang mosusu bandiko bana boye bate uta mokolo mosala moko moleki nde mona mboka Mike Mukebai azoma kibongo na boloko ya makala talatina mona mboka Niko Mayengele ngenge akobaki bongo na kolobela makambo maye makomela ki Mike Mukebai toka ye na elobeli ya Flori Mbenga pe lola ki nyamba tolanda bolebwa sango.
Mokambi wa lingomba ya politike Bengami Congo Normal mwana mboka Niko Manyengele Ngenge azraki na masolo longo na biso na ntine ya makambo maye makomeli mwana mboka Mike Mukebai Nkoso molobeli ya bana ya Kinshasa mokolo mwa lobi moleki yo kandenge alobaki. Un homme libre, un homme responsable pona koyebisa bazuzi ete nazali na procédure na bureau na boyi mokano oyo bozela tosilisa yambo ete bino bobengisa ngai po décision koma définitive kasi magistrat ya parquet ayokeli ete ayokeli pe bavoka na ete andimi asambisa ye mwana mboka Mike pe andimi kosamba na sima ya kosamba il fallait bayebisa a toyoki yo tobengisa yo mokolo mosusu po tokutanisa yo na plaignant nde esale marabongo toyoki moto bafundi moto pa fundaki akoya jour songolo to sala confrontation to kamwa ndeko Flori kata na cabinet magistrat monsieur Daniel Mwanante babimi na chemise babuto mosusu bakangi malamu te magistrat lobi oh non maintenant il faut confrontation to lobi santé ya mwana mboka Mike ali malamu te azalaki a uta 10h te 15h akenda komela kisi akenda komona monganga na ye magistrat bité il faut koyoka bango mibale ndenge bakutani awa mwana mboka Mike andimi koyokama confrontation esalemi balobi afingaki mwana nteba kofinga ngo nini mene lakisi nini toyebite Mike obi na yebite mene lakisi nini bachelie video ya émission bosolo na politika totali tomoni mafinga te kasi ministère public na pouvoir ya appréciation na ye apprécier lobby ezali mafinga men ngana Kinshasa wana ebite men yana monoko nini to tuni libanda babi men yali na anglais elakisi moto monsieur mwana nte balobi te elakisi escroc frapper talatina ba décida ki lobby kocha mwana mboka Mike Mukebai o aza toujours député ata balongo lio immunité ozali obe député kaso ina immunité te bache na makala totikala na sango etali bokangemi ya mwana mboka Mike Mukebai kuna na boloko ya makala bandeko banani pona kotalisa na bino lolenge mwana mboka Dosta Kimbanzi ya oya kanki monoko moete abetaki lokole na elobeli ya Lola Kinyamba tolanda yendinga lobaki moko bapandi sango nekolo Congo démocratique mwana mboka Dosta Kimbanza atelemaki mokolo mwa lelo pona kolobela likambo ya mwana mboka Mike Mukebai Nkoso oyo akangami na boloko ya makala yoka lokole ndeko Mike Mukebai citoyen congolais ndeko Mike Mukebai mopanzi sango na kati ekolo Congo démocratique uta bane ebele ndeko Mike Mukebai député élu démocratiquement et pas ya peuple congolais mais ali soni komona ko traiter l'autorité en mboka oyo donc l'autorité mususu ya mboka bazana ba intention ya mabe bazana risque ya mabe ko traiter l'autorité mususu ya mboka par rapport ya ba positionnement politique na bango parce que Mike aza na ngambo ya cacheté to a soutenir FCCT parce que Mike azali na ngambo ya lamuka azo soutenir Fayulu pe aza mission ko funga motala comment gestion ya mboka makambo mboka ezoko tambola comment ba mbonga ya trésor public ezoko bima na banque centrale ya Congo pe ezoko na poche banani ba osala nango nini nde yango problème soki bakangi Mike parce que a dénoncé qui likambo 15 millions de dollars plutôt baza ebele mais o batelemeli ezali likambo ya ndeko Daniel Mwanateba o azali pe ndeko congolais lokola Mike Mukebai infraction ezani balobi a traité Mike Mukebai a traité des men et puis alobi likambo ya triangle tous un dictionnaire ya français tous un dictionnaire lingala tout analyser ensemble tous ba scientifique to kendaka pe classe. Pourquoi deux poids deux mesures? Totika sango etali bokangemi ya mwana mboka Mike Mukebai na boloko ya makala bandeko balani pona koyebisi na bino te lokole ya Congo tosolaki elongo na mwana mboka Diki Patu Zeiko na tina ya makama mayemazali kokomela bana mboka
na nzela ya mai. Dedi Mujinga abeti lokole tolanda ye nega lobaki. Makama na nzela ya mai nekolo Congo démocratique mazali se kokoba tikate bisana bino te poseleki na ngambo ya commune ya Maluku baliniere moko ezindaki pe bato babale bawaki bato basusu motango tuku sambo babungi yango epesaki biso nzela ya kokende kosolola elongo na mwana mboka Dikimpatu Zeiko mokambi ya lisanga bengami Association des constructeurs et techniciens navals du Congo akona teko na bokuse pona kozwa makanisima ye na ntina ya likambo etali makama na nzela ya mai oli bakumei mwana mboka Dikimpatu Zeiko atalisaki te makama maike mazali kosalema ezali na nzela ya babaliniere oyo esalema na mabaya ya mabe nzoka ntina ngambo na bango na akona teko bakosalelaka mabaya te kasi bango basalelaka nde bibende ya solo yoka lokole ya solo biso tozali na kati association des constructeurs navals du Congo koyoka sango oyo tango likame kwela biso na kati ya mboka vraiment tolalaki te et déranger biso makasi yango tokotaki réunion mbango na comité directeur pona ko évaluer to ba eloko ni to ko sala pour que marambo esila ya solo yambo ya ko répondre mama na pesi vraiment ba condoléances mingi na ba famille o bazui makama et puis to pesi susu remerciement ba konzamboka ndenge ba dépêchaki mbangu pona ko sunga bato makama ekolelaki c'est vrai likama o ekoleli biso ezali pasi tozomona tango nyonso mandeko na so sa misala tozobisa bango il faut qu'on respecter ba normes o bazo senga biso na kati ya direction de la marine et voie navigable alors tonnage nini o bani ko charger na yango il faut ko yeba lole tango nini moto azana yenda ko tambwisa balenière na ye mingi bayebaka te balenière ezali eloko nini balenière ezali eloko oyo etongami na mabaya alors il faut koyeba libaya nini okotongela balenière yango biso na kati association tozali ko recenser bato nyonso bazosala musamo na biso malgré bango baza en bois yango soki otali ba image biso ozali na métal soki otali ba image omona ke biso na kati ya association na biso tobongola mwa lolenga kozala ko différencier bannière en bois yango toma osala bannière en métallique pona ko éviter ba makama mingi ozokomelaka biso parce que bannière métallique ezali na tonnage oyo ezali recommandé bannière métallique eko dépasser 200 tonnes te bannière plutôt bannière en bois eko dépasser 200 tonnes te bannière en bois il faut souka na 40 tonnes moins de 40 tonnes yango tozosenga boye biso na part na biso tozoko recenser ba nyonso basalaka musala na biso en métallique. Rien n'empêche aussi que bango pe bato en bois baya parce que nous avons une nouvelle technologie à sikatola sangolo lengeni on sala balenière en bois. To succès sa mokolo malelo na sango etali nzela pona ko bisina mnote route Matadi kuna na quartier Binza village musala na yango ezali penza kokoba na bolamu boso ko kesana na mikolo miye mileki to kalokole na Dedi Mujinga to landa bolebo sango. Kamera ya lokole ya Congo ekitaki lelo sima ya nzanga pona kotala misala mizali kosala na route Matadi wita commune ya Ngalema mingi penza na Binza village eleke komaki bapandisango na esika ena bamonaki ya solo misala kosala makasi bavandi esika yango bazali kosenga ete misala yango misala na lombango pamba te bambule ezali kobanda yoka ndenge balobaki moko sima moninga ba équipe na ba renforcer bata pigeon c'est hyper pour bazali na même difficulté yango nde bazoma satcho bande kochela bango cho awa siko de deux nzela oyo totikali nango awa fa baza na rapidité pour tona moment de mbula ko basa ba terrasser rapide puis ba chela biso makadam po mbula so ebeti mayo ekitaka awa ezaka somo c'est ko ça ba dégâts bandaka ba toza pembeni awa ezamabe yango to senga ke gouvernement so aza au courant ayelandela na bato oyo baza ma rapide pour na mambo etali musala po toza pena na pasi ya nini ya kotala ke mbula so ebeti awa c'est ça mabe. Tout le monde est na mbula baza ko sala te on est déjà ba entamer mon sala vraiment toi na sengo ke basala un peu rapide pour ça bambole bandi makasi wana esala ba incendie makasi donc auto ko senga ka ke soki ba sisko sala ba terrasse wana vraiment tirage ezala carrément tout moment et vous allez bien pour ba terrasse ba sala mingi ya minene te par rapport à qui liboso soit faut largement ba terrasse on est action moins bien pour ma écoulera bien population ne bana osenga ke ko banda delvo ipene monga fula badiazi mama problème makasi ya mai ne gouvernement senga ke ba matama côté una nyonso ne basali ba terrasse wana ba tie ba tio mo minene na kati pour que et mama iti côté una likolo vraiment toi ne senga parce que ce qui est sili musala wana communion sur ikin ouest pour ba na besoin problème ba mai il se sauter a plaisir ndenge bazo kosala terrasse oyo pe après terrasse koya ko ba ya kosala nzela mais sali na sentiment
ndenge basali terrasse puisque mikoyelekaki terrasse ebukanaki na ndenge babandelaki misala mais namoni ke baactive misala mpo mbula mpe yaki kobeta tomoni mai eleki bien moyen érosion esalama so eza te puisque ekomaki déjà na badégâts ya érosion mais ça va sikoyo na bino banso bozokili bakoya kolanda sango mokolo mwa lelo bandeko banani boyeba te sango etali nzela ya route matadi nde soki nsima etolengela kipo ya bino botondi na bino banso bomisana kolanda lokole ya Congo na nzela ya Canal Congo Télévision botondi na mwana mboka Musabe ya pe héritier Tubilandu bango bayeba bale bazomaki na nzela ya Masini na kombo ya bango na montage ya Fabrice Ngudi nde na tomena bino banso litali lilamu ya manaka ya Canal Congo Télévision.